Préparé na pire. Ndenge balobaka, quand le cas arrive, vous allez facilement vous adapter. Yango wana nous retenons les deux points de vue. Nous avons encore un petit temps, 1 ou 2 jours, parce qu'on va rencontrer le gouverneur. Soki moto aza na, ah, pardon, le bourgmestre oyo ayebi numéro ya Bwins, apesa biso. On va le rencontrer, tobalancer banini nyonso wana, compromis nyonso tu tokozwa yango nde tokosalela. Tozosukisa en vous disant ceci, que matanga, aussi longtemps que tose mettre nano d'accord te na lieu même, comment on dit, les différents contacts oyo ezali ke mpona, non, ça sera là-bas, tout ça, parce qu'on va toujours vous demander: ekozala wapi, ekozala wapi, nini, corbillard, oui, mais ekozala wapi? Ah, alors mosusu, donc il faut, donc oyo eza ekomisi biso vraiment point clé. Mais vous devez retenir que le corps sort le samedi 15, dimanche tokundi yango. Nous allons nous retrouver au courant de la semaine pour tozwa information, j'allais dire, finale ya organisation. Donc aujourd'hui c'est jeudi, vendredi, samedi, suivez-nous dimanche na ba télévision. Bon, si ce n'est pas sans doute lundi, hein, bolanda. Comme ça, nous allons nous retrouver. Il faut que tout le monde se retrouve ici. Matanga eza ya biso nyonso. Mutu na mutu azopesa point de vue na ye, po kuna sikoyo tokóma na point de vue pratique maintenant. Alors mpona ndenge eza boye, tosalela yango boye, ntango car ekoya kuna, cortège ekoya boye, ekóma boye na kati ya matanga. On préfère que est-ce que oui, est-ce que tosali matanga moko organisé? On s'est compris. Merci pour aujourd'hui, nous avons terminé. Prière, s'il vous plaît. Papa nani osali te? Abanga pasala wana ndenge catholique ese eloko te. Mais boyeba korespecter baheure, s'il vous plaît. Ete tokutana mokolo na lelo, tosolola lisusu autour ya liwa ya moko na biso. Nzambe, totiki kozonga na biso na maboko na yo. Tika ete kimia etimela kati na mabota mpe na mitema na biso. C'est vrai, tozokisami, kasi loboko na yo yango na nzoto kolongono mpe boyokani ebana kati na biso, na nkombo na Yesu Kristo, amen. Merci beaucoup, amis internautes. L'honneur est pour moi de vous présenter cette très belle émission Art et News. Nous sommes là précisément dans la commune de Kassavubu, à la Flat Hotel VV Center, VV Center de notre papa Verkis Kiamwangana, dans le cadre de la réunion ya ba artistes et comédiens oyo ezalaki convoqué par ANTPC, oyo eza dirigé par le président Masumu. Nous avons remarqué la présence de deux artistes et comédiens, ils sont nombreux. Le temps pour moi de balancer mon micro epai ya ba artistes et comédiens pe comédiennes oyo baza awa ebele. Clin d'œil à toi, Mireille Mateba. Tomoni 7e baga, 7e beauté. Ya mbote. Mes condoléances. Merci, pareillement. Septième, tomoni bino na réunion par rapport à organisation ya obsèque ya papa Mundweri, ezoleka ndenge? Na ngolo ya Nzambe eke ezoleka bien. Nzambe nde azotia loboko, donc ça va. Tomoni discussion ezali makasi mpona delelama na Njili ou bien Stade de Martyr ou bien na Fikini. Bo conclure ndenge? Non, eza makambo ya discussion te. Ezalaki juste toluka esika oyo ya malamu tokotia corps ya président Mundweri. Yango omoni mwa tolingaki keno tozala na bana Njili na biso baartiste, tosolola, toyeba ndenge nini ya kolela papa na biso, donc na sens wana. Merci beaucoup. Nous poursuivons avec les interviews. Les artistes sont tellement nombreux. Nous avons vu aussi la présence de notre papa Faustin Soukar Elombe, notre maître avocat de NTPC. Nous sommes là. Salut, mon vieux Lola. Salut, salut. Mes condoléances. Merci beaucoup, merci, merci. L'objectif de la réunion d'aujourd'hui, ça a été pourquoi? Non, bon, en fait, l'objectif de la réunion, c'était de se mettre d'accord autour du lieu où on pourra pleurer notre confrère Mundweri, Vic, hein. Donc, c'est vrai qu'il y a eu de réunions par-ci, par-là, en Njili, ici, mais il fallait harmoniser au moins les avis des uns et des autres. Pour trouver un terrain d'entente mpo toyeba esika nini tokolela président Mundweri. Donc la réunion d'aujourd'hui consistait à faire des propositions de lieux de deuil. Donc c'est ce que nous avons fait aujourd'hui. Alors, il y a ceux qui ont proposé Njili, il y a ceux qui proposent ailleurs la salle du zoo. Et moi, personnellement, j'ai proposé qu'on puisse pleurer Mundweri au niveau de la Fikin. Il ne faut pas réduire Mundweri au niveau d'une seule commune ou d'un district. Moi, je trouve que Mundweri, c'est vraiment un acteur international, connu, très connu. Il faudrait donner la chance à tous les fanatiques de Mundweri de pleurer Mundweri. Merci beaucoup. Nous poursuivons avec les interviews. Mbote. Ouais, bah, bonjour. Mes condoléances. Ah, merci. Simize, tomoni oparticiper na réunion ya lelo esuki ndeni? Bon, réunion ya lelo esuki mbo toyaki mpo toyokana, tozwa conclusion esika bakolela ndeko na biso Mundweri oyo azalaki patrimoine, azali patrimoine national mpo na mboka na biso, mais tozwi conclusion te. Donc conclusion tokozwa suite na bayeba mpo bana Njili balobi na Njili, biso mpe kote oyo bamisu bapeuple mpe balingi toyelela mato na Fikini to wapi. Siko tozozela choix ya esika mpenza oyo bakolela ye. Yango toyaki, tokutanaki awa mpo tozwa conclusion, mais tozwi mpenza conclusion nanu te. Tokali nanu te, tozokana tokutana bakonzi, tozwa na conclusion mpo na sécurité. Soki ekei na Njili, baprévoir sécurité ezala. Soki ekozala mpe kote oyo, baprévoir kaka nyonso. Ndenge totala ndenge ezokende, mais nabandi président Masumu, président mosu ya NTPC, alobi tokutana soso peut-être dimanche mpo tozwa compromis, tozwa conclusion ya esika mpenza, confirmation esika bakolela Mundweri. Tozwi nanu. Merci beaucoup. Kwikwi, oza natif ya Tshangu, yo baimpression no eza nini? Balela Mundweri na Tshangu ou bien balela ye na Stade de Martyr? Bon, en réalité, sur le plan ya kilo ave esenga balela ye ta mosusu na Martyr, mais par rapport à réalité, vie abotami na Tshangu, akoli na Tshangu, abali na Tshangu, aboti na Tshangu, c'est-à-dire ekoma okoma sikoyo mpasi ebemeli batia mosika. Eza na bamama mosusu baza na mposa balela ye, baza na baproblème makolo, baza na bamaladi, bamisusu baza preuve aneke eza na baéglise, na église bana bande koencadre eza toujours na Tshangu, c'est-à-dire bafacilité ka ezala na terrain moko ya Njili. Nde balobaka Njili kulu na Njili boye, mambo wana bastar amine bazaza ezalaka te. Dernièrement uta olela mama ve na biso grand prêtre Siatula, vous bavesa ye wana, phénomène bato bazalaki eloko eza te, parce que Njili yango moko na milieu ya bastar oyo bato baomo, dans la plupart bato tu baa bastar, la plupart baya Njili et puis bakendaka na Njili nango bakotama. Donc eza na grimace moko te yo bangisa bajeune na Njili to eza na star moko te oyo bouge Njili ke bakanga ye bala aza te, mpo Njili yango moko déjà milieu ya bastar. Donc tolongola so babiloko wana quoi, mais eleka kimia, mabe eza nango te. Merci beaucoup, amis internautes. Nous poursuivons toujours avec les interviews. Là, j'ai fait toujours mes clins d'œil à celui que j'appelle son Excellence Mathieu Mobindi, l'homme de CBC. Nous avons vu aussi la présence de Yafio Tingoma. Yafio Tingoma, bonjour et mes condoléances. Bonsoir papa, boni? Bonne santé. Kimia. À Kinshasa. Kitoko. Yafioti, tomoni na réunion ya obsèque organisation Mundweri. D'abord, un mot par rapport à la disparition ya artiste et comédien Mundweri Oyeba Malam. Je manque les mots. Nayebi bien, to passer ba bon moment, to jouer ensemble. Eza pasi lere na apprenaki nouvelle yango, surtout depuis maladi na ye toyokaki, mais tosouhaitaki ke lokola toyaki na programme oyaki, tosouhaitaki ke tokuta ye, mais Nzambe asali volonté na ye, toye koassiste na baobsèque quand même. Bazo discuter Njili ou bien baleli na Stade de Martyr, yo proposition na yo eza nini? Ekochange eloko te, si akei place nyonso bakotia tolela, tolelaka, ekochange eloko te. Même ata toke Palais du Peuple, même ata toke boye, asi akufi. Donc tozalaka na kimia. Place nyonso, mpo na nga, place nyonso bapropose batia corps, mais ezala kaka ekocontenir bato, tozala na bacondition ya bien. Merci beaucoup, amis internautes. Je fais clin d'œil à Drisha Motomètre Beba Zibeba. Clin d'œil à toi à Londres, mon vieux. Merci aussi à toi, Sylvie Kabea, Maman Sociale. L'amour personnel et privé de Didier Kassongo. Merci à mon vieux Epi Mouyoli Motema, Maman Chouchouna. Bon séjour à Kinshasa. Nous poursuivons toujours avec les interviews. Vous avez remarqué, c'est un festival des artistes. Tozokota kaka ya Johnny Ntsakala mpe ye yo tozwa ye ya Johnny, mbote mpe bacondoléance. Ah oui, merci beaucoup. Ya Johnny Mundweri aza lisusu te, mwa liloba mpo na circonstance oyo. Bon, toko regretter mingi parce que c'est le grand baobab qui est ecroule. Aza grand baobab ti. Moto akosalaka lokola ye aza su te na vantard na ye wana. Ata batie yo nani okosala no bongo te. Olanda donc aza mutu a munene azalaki a grand na theatre congolais. Theatre populaire aza grand penza. Donc tozo regretter ya makasi. Mais tomoni chevauchement boa na yango, ba misusu babelelama na Ndjili, ba misusu babelela na Stade des Martyrs, yo olobi nini? Eza penza chevauchement te. Eza ba incomprehension ezo salama mais il faut tozwa kaka compromis. Ata tomati likolo na se tokozwa kaka compromis. Parce que ata toke kolela ye na donc na martyrs dejà bolongola eza exclu. Po parmi bato basala ba demarches nga naza na kati. Donc martyrs ekozala exclu parce que basala ba travaux. Deuxièmement ba match ekobanda le 9 donc ezala mwa pasi. Biso tobimisa corps le 15. Donc possibilité na biso kaka eza moko eza Fikin, soit na esplanade ya Fikin place wana eza munene nde tosali decor na biso, soit nga kutu naza na ata bamemi Mundweri na Kasangulu tokokende parce que Mundweri azalaki très cher epa na nga. Nga na na choix place te, soki bobi na biso pe na Sainte Therèse equipe nango te ko grandeur ya Mundweri kaka ndenge motema ya moto ekozala ndenge okolelela ndeko na yo, soki abi eza na Sainte Therèse okolela ye te po eza na Sainte Therèse? Tokokende kaka toke kolela ye eza problème te, toloba te ke po baketia na Sainte Therèse biso tokokende te, tokokende. Eeh donc toluka te to pelisa su moto makasi toyaka toyokana kaka na bana ndjili yango tozala kaka eloko moko ba artiste pe bake ye nango mabe te ese mundueri akufi na nini akufi na poison akufi na accident mundueri akufi na malade abelaki avc c'est ça non donc eza maladi normal nzambe mutu apesaka. Merci beaucoup amis internautes, là je continue toujours les interviews, j'ai vu aussi la présence de Kipeka Peka, Kipeka Peka mbote pe condoleances. Oui mbote papa. Kipeka Peka Mundweri aza esu na bomoi te mwa liloba. Bon liloba ekoki ozanga te, toza toujours na regret, toyebi ke mutu atia vantard na monde ya theatre eza Mundweri po lelo ba artiste tout po a jouer na ki vantard eza grace ya Mundweri a contribua un plus moko ya ba vantard na ba Congo na Congo oyo donc po tozala na souci par rapport ya icone moko ya biso akeyi yango wana tozo lele toujours. Tshangu elingi ba lele na tshangu batu pe ya koto baye ba lele na stade ou bien na fikin yo ozo loba nini? Bon en tout cas pona ba ndeko ya tshangu Mundweri azalaki mwana ya tshangu mais aza artiste ya tshangu te Mundweri aza artiste ya Congo nionso pe international monde entier bayebi Mundweri soki lelo bana tshangu bako oblige balela Mundweri na tshangu eza ba erreur grave par rapport nga nako prefere balela Mundweri na centre ville Oyo eko dependre na mutu nionso, ezala awuti wapi awuti wapi aya tokutana neutre que tozala na esika Mundweri akoleli to esika Mundweri abotameli. Donc po tozala neutre po mabe ezala te. Merci beaucoup amis internautes, c'etait là l'artiste comedien Kipeka Peka, tozo koba kaka na ba interview na ba artistes comediens. Tomoni pe Fatou Kayembe, Fatou Kayembe, salut mes condoleances. Ouais, merci pareillement. Vieux Mundweri aza lisusu na bomoi te, mua liloba par rapport ya mawa oyo ekomeli monde ya ba artistes comediens. Ouais, soki ya quelque chose à dire eza kaka que non, eza pasi kobungisa artiste ya munene lokola ya Vika oyo azalaki lokola papa po na nga. Donc eza vraiment pasi toza na mawa yango tolingi tolela ye na kimia tolela ye avec beaucoup d'honneur parce que aza parmi ba grands donc c'est ça. Guerre ya tshangu, tshangu elobi balela kuna biso pe koto toyebi balela koto yo oza point de vue no eza nini? Te eza guerre te eza guerre te oyo akufi aza artiste on doit l'honorer comme il faut tous les artistes oyo bazuaka problème bakufaka tozalaka na habitude ya kolela na zoo to na fikin to na libanda ya martyr donc pourquoi ba oyo wana bakolelama kuna pourquoi ya Mundweri faut tozongisa ye koto so totali artiste nyonso azala na commune awuta mais lokola asa longwa na akoma na monde oyo eza artistique akomi deja na honneur moko boye oyo faut bapesa ye donc bana Tshangu toza na bino de cœur toyebi ke oyo to perdre aza pe munene po na bino mais tolela yaya na biso avec beaucoup d'honneur tolele place oyo esengeli kolela. Oyo place oyo tomesana kosala ba makambo na biso ba artistes et puis c'est tout. Eza te que toboyi boye, eza nde que toza na posa tozala biso nyonso liloba moko. Merci beaucoup amis internautes, nous poursuivons avec les interviews. J'ai vu aussi la présence de Mama Solange Mindondo. Ya Sola, un mot par rapport à Acoustique, je suis en pleine et en direct, donc nous avons cette obligation. Aloba, un mot comme ça, on va passer. Merci beaucoup. Vous avez remarqué que acoustique, Toboy Toswa, na biso na acoustique, nous poursuivons toujours avec les interviews. 4 moi, je vous dis, restez branchés et retrouvons-nous après. Just Wonderful, amis internautes, nous poursuivons toujours avec nos interviews. Nous sommes là aussi avec l'artiste et comédien Pico, et groupe Lisboy, oya président Esobe. Pico, salut. Salut. Mes condoléances. Merci vraiment, merci. Tout le monde na réunion, oyebisa biso nini en un mot, réunion ezalaki dit sur quoi et bokangi nini na réunion? Normalement réunion ezalaki vraiment pour na koluka lieu ya kotia corps ya président Mundweri. Voilà point ordre du jour unique yango wana. Pamba te na réunion bana Njili balingi ke ekende kuna, yango association bayokaki po jusqu'à maintenant nanu association epesi position nango te. Na yango ngai na réunion wana na assemblée générale nazwaki mwa maloba pe suggestion na ngai ezalaki na cas wana bakutana réunion moko paritaire entre association na comité organisation ya bana Njili oyo ezali ko superviser pa ya bourgmestre. Bakutana tous les deux côtés, bapesani ba argument, bazwi solution mpo ba tirer conclusion na yango. Nsima nde baye ko publier yango na assemblée générale lisusu. Donc troisième rencontre ezali nsima nde média mpe ba publier yango na média, lieu oyo corps ekozala mpo jour déjà eyebani, sauf imprévu, ekobima samedi prochain nde bakunda dimanche, c'est ça. Moi, un mot ya condoléance na famille ya Mundweri. Bon, wana ya famille biologique, mes condoléances très profond mpenza, euti na motema, na motema, mpo wana oyo akufi ya na kobenge neti koko pepe, ye nde aboti papa na ngai Ladi Esobe. So lelo Esobe azwaka ye pa ake na ye pa mete pa pa la TV, mais yango mpe Esobe aboti mpe biso yango. En tout cas toya toujours na bino, totika bino te. Merci beaucoup. Nous avons vu aussi la présence de Serge Passer Patron. Serge Passer Patron, salut et mes condoléances. Ouais, merci à vous également, Junior Moyowabo, le président de tous les journalistes en ligne. Ah, merci beaucoup, Serge. Un mot par rapport à la circonstance du deuil du président Mundweri. On l'a déjà dit. Nous sommes dans la détresse. Et toza na mawa ndeka balobaka. Et après lelo toyaki po tokanga dernier programme, mais malheureusement il y a des contradictions. Peut-être bandeko ya Njili to ya Tshangu bazolinga corps ya Mundweri balela ngo na Tshangu, alors bato mosusu bazokanisa tolela ngo na Fikini. Alors tozwi mpenza compromis ya solo te, mais il est probable que le corps sort le 15 pour enterrer le 16. Alors il y a encore le pourparler oyo tozela, peut-être d'ici 2 3 jours tokoyeba soki tokolela yango na Fikini to na Tshangu. Merci beaucoup, c'était là Serge Passer Patron. Nzange Nzange Peyo, natif ya Tshangu. Nzange Nzange, salut et mes condoléances. Salut, merci de vous assister. Tomoni na réunion lelo, moi ba impression na par rapport ya réunion ndenge leki au jugeant ndeni. Bon, par rapport ya ba impression na ngai, en tout cas nakomi na retard, na yokuta déjà Cécile. Bon, naza vraiment na eloko mona koki commenter te parce que nayoki eloko te, sauf kaka nde nazoyoka pa bato ke non, ah, bana Njili bazoko insister ke non, balelaka na Njili. Bamisusu balobi awa ke non, balobi ke tokutana lisusu prochainement pour ke bayebisa biso soki tokolela wapi. Yo siko natif ya Tshangu, olingi nini? Bon, balela na Njili to na Fikini to na Martyr? Notre président azalaki, aza grand, ozo comprendre, aza grand. Alors ndenge eza boye, place nyonso oyo bakotya tolela vie, en tout cas nga nakoboya te, nakozala. Mais hier soir j'étais avec Vieux Gao, il m'a dit que non, balobi tokolela na Martyr. Que Martyr eza impossible parce que baobongisa match moko ezobetama championnat. Bauti oyebisa nga mpe na comité d'organisation bavie Masumu. Donc probabilité eza baobi Fikine, parce que Fikine kuna bapesana na bango baartiste comédien, donc te, so Fikine nde biso tokoboya po en tout cas nakobombelo te, nakoyebi biso vérité. Bato nyonso lobi tozalaki na réunion na Njili, balobaki ke non, tozali na réunion na ya Bwens, balobi ke soki na Martyr ça va, imka te. Ozolanda Fikin te, place mosusu te. Donc à part Martyr na Palais du Peuple, Ndjili Sainte Thérèse. C'est ça. Merci beaucoup c'etait là Enzange Nzange Enzange Nzange alobi bisika mosusu bakoboya à part stade de martyrs. Donc nous poursuivons avec les interviews amis internautes. Quant à moi je vous dis restez toujours scotchés et cimentés. Là nous attendons le président Masumu asilisa na bandeko. Restez branchés. Beaucoup amis internautes, comme je vous avais dit que retrouvons-nous de l'autre côté. Nous sommes encore là avec le président Freddy Mbalio Sombo. Ya Mbalio na bino oyo bolingaka mingi, aza na comité d'organisation ya NTPC. Toyoka point de vue ya Mbalio. Mbote pe mes condoléances. Merci, merci vraiment. Mbote ya bana Congo, bana monde entier baotala ngai. Ya Mbalio, bosuki ndeni na réunion ya lelo? Parce que bandeko ya Njili balobaki boye lobi le jour wana na réunion, balobi soki botia Mundweri na stade de Martyrs bandimi, mais soki na Fikin baolinga te, vaut mieux ezala Sainte Thérèse. Bino awa bosuki ndeni na réunion? Tosuki en queue du poisson. Makambo nyonso ya nango bien, ebembe ebima le 15, tokunda dimanche le 16. Bon, jusqu'à maintenant toyebi nanu te, tosuki kaka ndenge wana. Bango baolinga très bien bana Njili. Oui, c'est bon, aza mwana Njili mais aza Mundweri. Aza mwana Njili mais Mundweri. Lokwa ya Mbalio. Lokwa ya Barumbu elobi ya Mbalio baleleka na Barumbu. Jamais nga nalinga te. Naolamuka. Ata yo moko olamuka. Nalinga nanga te. Yo olinga balelo wapi? Balela nga esika balelaka baninga nyonso, honneur wana. Papa Wemba aza mwana. Et puis RTNC kootisa yango direct. Ah mais oui, nalobi bon, eza choix na bango ndenge ne ba président babi bakokutana na ba mécène, ba grand mécène ya Njili lokola baya Bwense. Baso bakutana na babourgmestre, toyeba ndenge nini ekozala ba sécurité ya bato banini, bakonzi balinga baya, et puis bato mpe ebele, eza kaka bango te, bato ebele bayolela mpe oh kokende yango mosika na ba embouteillage ya lelo oyo ekosala ndenge nini? Pourquoi toyinka totia yango embrouillement te? Soki balela na Njili tant bien, mais sécurité ya bato eza Roger te, eza sikoyo eza Mwindweri, kombo moko boye monene asepelisi mokili mobimba. Eloko toza nango yango wana, eloko tozosololaka yango wana. Mwa mot ya condoléance na famille ya Mundu. Ah, na condoléance surtout vraiment na madame na biso, mama Yvette. Donc wana mwasi na biso ya bomwana, vraiment tolingani na bomwana, mama bana. Et puis bacondoléance na famille na ye mobimba, famille biologique ya Roger Vika Mundweri. Et puis bacondoléance na bacomédien nyonso tout. Et puis nabosani te bacondoléance na bana Njili nyonso, bana Ntsangu, bacondoléance, parce que wana icône na bango akufi. Bon, tolinga tozala bomoko, topesa précision moko mpo tolela moninga na biso, vie na bango, lileki na bango, masa na bango, camarade na bango, na ndenge ya bien, oleba discussion inutile, inutile, inutile. Totia yango, topesa yango valeur moko boye, ezala ata akei, mais tohonore leader na biso ya théâtre congolaise, Mundweri. Donc c'est ça. Merci beaucoup, amis internautes. Ya Solange Mindondo, un mot seulement pour na obsèque oyo ekomeli bino. Mona nga eza kaka ke nous avons perdu un grand baobab et que asengeli na baobsèque moko digne de son nom. La NTPC est en train de se battre pour que mokili elobaki enfin bakundaki ndeko na bango, parce que banda na hôpital tolembaki ye na kisi te, kisi ezalaki. C'est Dieu qui a permis que mwana akende kopema. Alors biso mpe tobi tokopesa baobsèque oyo esengeli. Na Njili alelama na ye. Te, na Njili akolelama ndenge nini, yaya? Na Njili ministre akoya te, tozalaka bato, tozalaka na loge. RTNCP ezwa direct te. Ah yaya, esimba te, parce que omoni quand même bavie na biso, toza bato toyebani. Sécurité nini oyo oza oyo bana bango moko, bana Njili mosusu baloba sécurité kuna esimba te. Tokolela ye na foire so jour ya enterrement, toke une heure du temps, tovandi na terrain une heure te, batie ye, baexpose, bana Njili baleli, tomemeli, toke kunda. Donc eza te ke batiaka baconfusion kutu te, parce que na Njili toza même na difficulté ya kosala protocole, sécurité eza impossible. Mais jour enterrement, tolongoli na biso na foire, toke na Njili, tovandi une heure du temps, totomboli ndeko na biso, toke na cimetière. Donc voilà. Merci beaucoup. C'était là notre grande sœur chérie oyo tolingaka mingi, Ya Solange Mindondo ope bino bolingaka. Amis internautes, nous poursuivons acoustique, acoustique pe yako panzanteke. Acoustique, salut et mes condoléances. Merci. Malgré toswani na yo. Mes condoléances pareillement. Merci. Acoustique ya Roger aza lisusu te mwa liloba. Ya Roger aza lisusu te liloba eza kaka pasi to eza vraiment na pasi et puis biso toza bati oyo ya Roger a tourne na bango ya suka donc biso nde toza na image ya. Na film ya Fatshi. Na film ya Fatshi te film ya mboka. A jouaki role nini? A jouaki role ya makasi bokomona ngo kaka. Oboyi otanga role? Naboyi kotanga. Oboyi otanga personnage? Naboyi kotanga personnage a incarnaki. Po elukelo makambo. Non non ekolukela nga makambo te eza ke film ebimi nanu te. Eza nanu na ndaku tango ebima libanda epa na batu nionso batu nionso bako decouvrir yango. Sikoyo bosali ndeni parce que balobi akata ye tournage est ce que bolongola ye ba tableau bo changer mutu ou bien bosala ye ndeni? Non kokata tournage te ye akata tournage na ndeni bongo ye abelaki. Balobi malaise ebandaki. Non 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 wana bokosi wana soki mutu azo panza sango bongo akosi abandi malaise na tournage te akati pe tournage te ayaki pe tournage malade te abeli pe na tournage pe te. A tourner normal comme acteur nionso a tournaka na tournage. Eloko ekataki tournage ezalaki courant. Courant tango ekeyi esali que moyen ba tourner ba tableaux na ye ezalaki te po eza ba tableaux na ye ezali ya kati ya ndaku. Tu vois? Yango esali que bakati ye, bake ko tourner batu misusu ba tableaux ya libanda libanda. Na ndenge azongaki ndaku na ye. Bato bao panza sango, bao mema sango ya ndenge ya lokuta, ya motema mabe, ya likunya, ya likundu, ya motema mabe. Eza bien te, toza ba congolais, toza biso nionso tout ba artistes comediens, to linganaka, si il ya un problème, il faut kolobaka verite nde likambo ezali, kokosa makambo ke abela, abela na tournage na nde nini? Ye moko aza mukolo, aza responsable ya nzoto na ye, soki azalaki ke azalaki malade, alingaki aya tournage te, tournage ya nde ekobakisela ye nini oyo ya Roger azangi? Tournage wana ekobakisela ye nini oyo ye azangi yango? Mwa liloba pe na famille epa ma Yvette. Liloba epa ma Yvette eza kaka ke pasi. Kokufela mobali eza pasi. Kotika yo na bana maman eza pasi. Mais Nzambe moto apesaka. Nzambe pe moto azuaka. Tokoloba moto ya mokili mais moto ya mokili aza na makasi te epa Nzambe. Aza pe na soki Nzambe ata bato ya mokili basangani mokili mobimba soki Nzambe alobi non non etikalaka non. Donc apesa kaka lokumu na Nzambe, Nzambe wana moto apesaki ye Mundueri, Nzambe wana pe azui Mundueri, Nzambe wana pe ayebi oyo abombeli ye na sima ya Mundueri, ye na bana nde bakobika, eza kaka epa ya Nzambe. Soki ataleli moto ya mokili akozala deçu un jour, mais soki ataleli Nzambe na bomoi akotikalaka jamais kozala deçu. Merci beaucoup amis internautes, je demande à mon realisateur Hermas Tadi euh, tokende tozo tambola na biso euh, parce que euh, boyebi kaka euh, tomoni euh, actrice na biso Sarah. Sarah, clin d'œil à toi, euh, toucher le cœur, clin d'œil à toi. Euh, un mot maman linga pona euh, circonstance. Naoswana mwa nga naza na souci na na choc po boyebi mundueri te moto ayebi ebandeli ya mosala mundueri ezanga mama alinga donc Naa na mingi ya koloba te ata nalobi mais po te na nga na motema. Balobi Ndjili ebotoli bino matanga bakokulela yango kuna. Esa na ngo eloko te ata na Ndjili ata aza wapi ata wapi abotami na Ndjili nayebi ke ba Ndjilois tout bakozala kaka wana na Fikin c'est tout. Merci beaucoup touche le cœur mes condoleances mua liloba pona disparition ya yo obenge kutu noko noko aza lisu na bomoi te. Ouais vraiment eza nanu mawa ça fait vraiment tintouin naseki nanu pona junior inguli mon ami donc mais toza na pasi mais eloko eza kaka capital nde tozokende mwa bien tozalaki na première réunion toyebanaki nanu te tolingaki tosala na force na biso mpe na force ya association na biso ya baartiste mais toyokaki ke gouverneur azwaki makambo nyonso na charge parce que Mawa wana pe ekotaki bango esalaki biso bien sikoyo lelo toza na fin ya deuxième reunion il faut bien determiner po bo comprendre pourquoi omoni biso pe lelo po lelo eza deuxième reunion mais na kati ya deuxième reunion yango nanu bapesi biso vraiment programme precis te donc non vraiment to kapilise te ba programme yango moi c'est pour cela toza awa mais pona mawa c'est nombreux donc eza ebele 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 pona vie na biso ba souvenir pe ezali. Tala kaka omoni pasi oyo eza na famille yo mutu ya balabala est ce pasi wana ekozala ndenge moko na yo mutu ya balabala parce que pasi oyo eza pasi na biso ba artiste eh, donc yango wana quoi donc pasi eza ebele. Merci beaucoup amis internautes, je crois que euh, tozo lakisa bino vraiment ndenge biso tozo bima quoi donc euh, on était venu à la réunion deux artistes comédiens euh, par rapport ya organisation ya obsèque euh, ya papa na biso euh, Mundweri Roger Vika euh, Virginie Mbote pe ba condoléances. Oui, mbote mingi. Merci beaucoup. Virginie, vieux Mundweri aza esu na bomoi te mwa liloba. Eh Mundweri atiki biso na pasi na motema toza awa vraiment nazo manque meme mot ya koloba parce que toza vraiment na ba emotion makasi eza nzela ya mutu nyoso mais on est là toza pona ba organisation ya papa na biso tolela ye kitoko parce que to rendre dernier hommage po esepelisa mutu nyoso vraiment Mundweri naokoka meme pas koloba parce que Towuti ko tourner ne film ya suka donc mawa esanga na motema tala kaka nao manque meme ba mots ya koloba. Merci beaucoup amis internautes, c'etait là votre emission Art News. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Là, je dis grand merci à la personne qui était derrière la caméra, Hermas Etadi. Merci aussi à toi, Christelle Mamoulumpungu, euh, l'amour personnel et privé de celui que j'appelle beau-frère Papy Nzola Meso. Merci aussi à toi, mon vieux Adrisha Motomètre Beba Zibeba, là où tu te journes à Londres. Merci. Bon séjour à Kinshasa à mon vieux Fioti Ngoma Motema, Mama Madola Patrona. Merci aussi à toi, Sylvie Kabeya, Mama Sociale Motema, ya Papa Didier Kasongo. Merci à mon vieux Epi Mouyoli Motema, Mama Chouchouna. Grand merci à celui que j'appelle son Excellence Mathieu Mobindi CBC. Une seule adresse, vous qui aimez tant apprendre le métier, une seule adresse, Campus Belgo-Congolais sur l'avenue Louoz numéro 11, numéro 11, 13, dans la commune de Kasavubu. Nous avons tant de métiers tels que informatique, nous avons euh, archivage électrique, nous avons communication et aussi des cours de langue tels que l'anglais et le français auprès de Campus Belgo-Congolaise avec son Excellence Mathieu Mobindi. Et quant à moi, je vous dis, si cette émission vous a plu, contactez Junior Mouewabou dans plus 243 67 48 671. Quant à moi, je vous dis au revoir d'ici là. Portez-vous bien à la prochaine.